Salut, salut, salut. C'est un dona et monsieur Badi, lelo tozolamba. Tozolamba babenga yango dongo dongo na poisson. Allez, du poisson. Ok. Donc yango nde cuisine na lelo ezanga bongo c'est un dona tout ça émission. Donc c'est parti. Tobandi. Lelo wana eza te oyo ezala oyo tosala cuisine rando kobangela yango te neti oyoka bwa boyoka te. Je sais pas qu'est-ce que ça fait, s'il vous plaît. Tomeki ka lelo, faut pas benga facile na video awa sikoyo, mais awa mabe na ozwa bongo parti. Bon, c'est pas grave, omoni ezali kosokola. Sali bandeko na ye abomoni bozoleba oyo eza nini, légume yango épinard. Bino baetude boza ya kocritiquer bavideo ya bato oselaka aza ya mai ya plastique. Très bien, toyei na mamiki oka na posanga question kutu na YouTube naleka na ngai so na perdu te. Facebook nde, Facebook yango mpe image okuna na oyeba te, ça fait le cas de merde, mais caméra kuna Facebook monene, mais je suis fatiguée na obongisa. Bon, bomoni te soki faut tokata babiselaki. Franchement, kolia biloko mike lokola bana gardienne, naza motu moko nalamba biloko journalier, nalingaka te nalambi biloko ebele elalilalilali ngambo naza makasi nalamba chaque jour. Sikoyo pourquoi nalamba lokola bana gardienne? Mbote na biso, mbote. Mbote bato. Omoni kuna kuta ezalaki mpe a mabe ya video eza mopanzi, eza compliqué, mais je pense que otaka bongo nakitaka nalembi bamontage ya video. Tinga baosepelanga sirene nde oza gentil makasi. Ah, baza kuna continue déjà omonte bavideo umeli, sala kaka. Nazwi bacamarade mpo kuna eza makambo ya kosiba ya makasi. Tocontinue. Na basude na TikTok, émission eosiba na émission. Facebook. Kosiba na na YouTube saka kobeko te, ezanga te, eza euti na TikTok, mbeta nde kosiba eza émission moko boye. Bon, bomoni, bomoni nde nazosala. Est ce que baza lambaka ere olamba ere oloba oyebaka fait comme ça, parce que faut kosiba kitoko kaka elengi makasi. Mpo kosiba ezala yanga te, euti na TikTok. Tochange wana parce que awa ezwaka mopanzi makasi, esimbama te, naza mopanzi. Awa eza bien, ezwa makambo osala en face. Évite ngosila akota naza live nga asani napeke na koti mpe naoyo. Liboso projecteur mabe te, moi ezwi en face. Tosala nde niso biloko mpe. Baminda opeza baminda baprojecteur miso pasi. Mibali. Baprojecteur atiaka mpona face. Yebisa biso. Bon, nozobanda na émission te, ezali lelo rando eza te, rando eza te, mais olike commenter bavideo te, bamontage nazokala banzala nali te depuis ntongo, aliaka kaka nzala heure nange eleki, tokomi so 13 heures combien et désactiver na émission. Bon, tobandaka, ozela nano wana kaka na opo naobandaka. Azaka émission, oyebi ke émission ya biso ozo oblige. D'abord ya copain yanga akataka nango mapa, naza problème soki mbeli yanga eza salite, totie na machine, soki kasi esili mingi na suka wapi mbeli bakata nango lia te, eza ya mapa nzambe. Akata dongo dongo. Bozela, bozela ma émission rando elingi ebanda. Bato balingaka rando, sirene rando, abautilize rando. Nga nayebisi papa. Bomoi nga nayaka monene te, me naliaka mingi, n'est-ce pas? Pourquoi naliaka na nzala makasi? Parce que na ntongo namela suti, nalongola komela ti na vie nanga, parce que des fois nalemaka, des fois talaka, des fois na midi nali mwa appétit eza te. Oso omeli bati, oso otondi na midi, folia na bidi. En plus nazoya banini trois fois par jour, eza ebele. Eyesaka minene, natikala kaka na taille, nayaka monene te, nayaka moke te, natikala kaka boye mpona ocontinue kaka deux fois biloko olia se boye. Wana naliaka ebele na moi, mpo so nalia ebele na moi te, fiere ya nini yango? Caméra na nga moko, so nalia ebele na moi te, nakobela. C'est parti, napusa nde lumière. Ok, topusima ndako, balumière yango ya bapata on a Facebook, je sais pas qu'est-ce que ça fait quand. Bon, to tobranche awa, perikodi na pene na Facebook na bino éclairage eyi bomanda Facebook na yango kaka bato bakoti naomona bacommentaire nde makambo nyonso naoloba kuna eyokana. Problème ezaka na mama so na ngai, eza na problème des fois mpe makambo réseau, tellement que naza ba réseaux sociaux ebele. Des fois c'est comme bapage, des fois eza eleki ebele. Namoni katanoka po a namoni nje vo eza te kotaka na Facebook, totala so bato bakomi voi bozela. D'abord, je ferme alors. Mais donc je suis obligée d'arrêter ça. Bozela kaka, tona arrêté dans direct, tonatia direct ya normal. Ok, terminé. Po bato bazalaki soki 20 ta bakiti nyonso mpo bayokela te. Donc tokati na biso, toyesi ko na video normal. Ah, toza toza na page, toza na page. Ok, bon, ndenge kaka mpe naza mpe ngai kosala live ebele, olie nini sikoyo? Bon, nazongi sali kuna na Facebook, image ezaka mwa ezaka Facebook atima monene kona mebino awa na ndako. Franchement, na osala bozwango na tika tokeyaka moko. Sikoyo nini eza projecteur, eza nsima caméra mabe te, naobanga projecteur esoka appareil te, mais projecteur apote ezala moto. Kuna osali bakati twamona. Bon, mama yakosokola mpe miso kuna basalite kozomona bien te. Tozosala, ozolamba, ozotala caméra, ape tozala ezaka makasi. Soso vraiment nazoya te, eleki te, tozosala mpe ka mosala. Est-ce mamona c'est ça le problème, mamona nde ozotoka. Donc osala émission, oyebi te, osala émission ya otinga bapapa basensibilité na bango. Biso papa na biso. Moto eza batimba ne caméra bo aza neti. Mais tout le monde. Botika no ebela nazoya. Ne parle pas, je fais les vidéos, s'il te plaît. Salut les amis. Ici, je suis. Bon. Ah ouais, c'est cool. Bon, moi, je suis tika nde sikoyo moto oza wana ngai yeyo te okozala koteta moto tikala kamera tokasika bavideo eza yango ngai yo Maman, je te fais ça. Bolala na retard 22 olamki sete po tokende sikoyo ti petit déjeuner en hôtel na filme bomona donc au revoir baba papa na mindele aza trop vitesse. Problème na ngai eza mpe fo bomona biloko nazolaba bomoni siko bokomi mona ndenge dango dango efotoka toboti tozosala mpe biso ya cuisine kaka koloba te na mateka cuisine ndenge emonaka bien te. Bon, oyo eza mbisi sikoyo fo tobanda olamba fufu. Fufu na bango eza pasi yango oyo ba West Africain, fufu oyo eza ya ba West Africain, tosopa nango mai. Makasi nalembi odike bavacance tochange bamboka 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 nanga po bolingo vacances gume faci bafilele na filme so kitoko makasi ya Italie omoni biloko na wati. Bandi kobandisa te na mosala bayaya omona kaka mpenga mpe kuna bato Facebook banandi baoshela. Ezali kitoko, aza. Naza siko na bavideo so bakamera so 1 2 3 baminda naza so na 1 2 appareil 3 nga motu mo naza so na 5 appareil na cuisine esanga. Bon, nozosola te quoi de nouveau? Donc au revoir baba. Nga naza motu moko. Émission. Ne parle pas, je fais les vidéos, s'il te plaît. Salut les amis. Ici, vous voyez. Les choses, comment été les choses? Les choses sont chères. Ah, je fais un peu la pompe. Regardez, je ne sais pas si vous voyez l'image là-bas. Yeah, je suis là. Au Oh, oh, je change la tête comme lui pendant qu'on va faire. C'est que vous allez voir mon vacances, vacances, vacances. L'essentiel ka vous eza kuna na Facebook. Bon, bafilele chacha so kitoko makasi ya Italie. Oyo il faut kobakisa. Omoni biloko na ngati. Bomoni awa makambo ya mwinda. Bon, bongisaka sika mwa ndambo. Eza gome na komoolala moko petit hotel na filme omona. Donc aza trop vitesse ngakemela tyabakinga oke ba aire moko ti la dona. Tobandaka ozana na miniti nalobi. Ne parle pas, je fais les vidéos, s'il te plaît. Salut les amis. Makambo eleka na YouTube. Moi, je suis nga nalobelama makambo ba YouTube te. toujours Po bino bato boye kokomela nalobelaka na YouTube. Ozala YouTube eza ndenge nini? Nayebi te, parce que moni makambo ya YouTube mpo nalobelaka te, parce que eza ya problème échangeaka. Oya opanzi, olobi boye, olobi te, olobi, olobi, lobi oyoki ke version oyo oyokaki eza yango te, bachange. Donc babandaki too much ya zero. Donc makambo nyonso olobaki eza na sens te, parce que version wana eza yango te. Vacances gome faci. Comprendre, nga naloba émission kaka général te, loko ezokende na YouTube. Omoni biloko nanga ti o biloko nanga. Donc en fait donc omoni oyo ekiri, moto ekiri moko na bino azwi chance, aye moto abali kua na ekiri. Sikoyo mobali aza na mbongo oyo tozomona na internet. Donc madame, napesi oka komo ma G, madame G, komoni banda na G. Yo nde mpenza to mikolo osimbi YouTube. Donc moto akoboya aza kaka motema ndoki, parce que poto bavérité obwaki bombe ezalaki lobi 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 kuna voiture. Donc bato baketa kokota. Te, na actualité ngai nalingaka nango oloba bathème, parce que bathème ezalaka echangea. Lelo oyo olobi makambo, olobi oyoka eza version mosusu. Donc c'est pour cela namona aza loba na masala na barandi nanga personnel, naloba bilobeli alobeli. Mama G, ma G, na ndenge yo okomi madame na kombo, naboyi nango otanga bakombo ya bato, mais ma G asusi voiture ya rouge. Biso nyonso na YouTube toyebi eza nini, histoire nde azobeta. Ma G, oza na ekiri na yo, obali, okomi ma madame. Lelo oyo toyoki naoba makambo nga nayoki, naoyoka na balive. Il paraît ma G asali anniversaire, tomoni anniversaire mo bon, bapesi na cadeau ya voiture. Soso tolandi, totali watali tata avec te. Bon, bato bazosala émission ke ma G abengisi bacamarade kote mosusu, babi abengisi bacamarade mibale, kote mosusu babi abengisi bacamarade nyonso te. Moni makambo ya YouTube, ozoyeba te qu'est-ce qui est, qu'est-ce qui est te. Kasi sikoyo ona kokanda kosala émission te, nga naloba take conseillère na esika te. Ozala conseillère? Oui, naza conseillère. Nga na sesima conseillère. Madame G, madame G, lelo oyebi ke ozomitala na miroir, lelo ozomizala kanje vi place outi. Nga nayebi yo te, tomona bavi na bino na bainternet kaka na bato nde babetaka. Yo moko oyebi osouffrir, ovandi pa bato. Lelo oti mobali yango, oyebi mobali no wana poto. Nga naomona histoire naomona dire mobali ya poto wana aye kobongisa réputation mibali nyonso to ya poto oyo bakendaka. Oke, bafille ya ki batentaka bango oyo mibali ya poto baza sérieux te. Mobali no aye donc kosokola en fait basi mémoire, aye to baneti, aye ko, comment je peux dire ça, aye ko donc aye kobongisa oyo nyonso. Mama Jésus, merde, fufu yango mpenza franchement totika na bamoto lokilo ndeni biloko ya saleté boye. Saka na biloko ya saleté, fufu oyo eziki kasi kofosala 30 minutes, fufu eza mpasi na ofuma na perte de tonton. Opetaka mabe ata fufu meziki natika fridge eza moto moki. Olala moko petit déjeuner à hôtel na filme bomona. Donc vitesse ngakendela la dona eza plastique. Ne parle pas, je fais les vidéos, s'il te plaît. Salut les amis. Ici, moi, je suis toujours A Venezia. Funga lelo bona ino na conseil mpenza lelo quand je eza compliqué oloba makambo eza nango sete version wana oyebi te soki eza yango okoloba bapolo biso bachange oye susu ochange langage ozolanda kaka makambo ezochange ninga siko bongo nakokana nga te yango bomoni ngai natala baactualité vraiment na bapage makambo nyonso eleka na oyeba mais kointervenir chaque fois mais lelo naye kopesa mwa conseil parce que etouche nga mpe personnellement mpo tozoyeba oyo ezali na mystique naloba mpo biso tozomona. Donc ça veut dire histoire eza lokola bacamarade bazalaki écurie, bastafaka bango nyonso na mpasi na bisengo. Lelo moko yango azwi, abali mobali ya mbongo, mpo tozomona a mobali ya mbongo. Faut koloba les choses, prononcer, mettre les points sur les i. Mobali no aza mobali ya mbongo oyo biso tozomona. Bato babi eza buzz, ata à part buzz, en réalité mpe soki otali kaka aza kaka nango, parce que soki otali kaka vie ya madame G, déjà depuis azalaka ata copine na mobali wana, bavideo na kala bando otyo, omoni kaka aobima na moto ya classe. Déjà eza ta buzz kaka te, bato bakokomisa na ya soli na ya buzz, eza problème te, mais l'essentiel aa na track mange. Madame G, nazosala émission oyo, nazosala émission, aza au milieu du village, naye kosala émission yo na bacamarade na ye. Sikoyo tolo emonana elongi. Yo komi na mbongo, bacamarade na ndenge hotel yango baza na mbongo. Ekomi pasi. Bato mosusu bakomosika. Mabele olati te, telele, eza likambo ya rando ya soutien, mabele telema, bautilise. Mais problème ezali, ezalaka deux, nazolobela deux côté, nakolobela yo mange, nakolobela bacamarade na yo, bino moko, mabele. Parce que naza conseillère ya monene, ata badélire na ngai oyebi so moto akomi na mbongo, oyebi ngai peut-être naofinga mange, akomi fier. Babi madame G, boyebi te, aza nzoto moke, ye nde abali mobali, ekomi nde babiso na mpe mwana poto toomona. Boyebi de quoi je parle, naboyeka osite bakomba bato. Madame G wana aza fille oyo aluki vie na ye na ndenge na ye moko, il faut personne ezakwa biso basirendo. Oyebi, nayebisa bino, mutu oyo aluka vie ye moko, ntango azwi eloko aoluka, atiaka yango à la portée de tous te. Ça, je vous jure, bokondanaka madame G wana te. Oyebi nga tika dona, naoloba makambo eza ya nga na vivango na comprena. Naoloba siko kota madame G, nakoteli oyo, naoloba kota madame G, naolobela mpe kota bacamarade, naokotela bino mbale. Tobandi nano na moko, madame G. Lelo balobi ke soki eza bongo, parce que tout est soki soki, nga nayebi te, naza ya kini te, nayebi makambo nde bosafa. Soki eza ke madame G abengisi anniversaire te, ezalaki bato baoyo batiaki, amoni situation sociale na bacamarade, eza esu ndemo te. Booloba nga na répéteka makambo oyoka mission mange, boti kokondane ye na kote na oyo mange, na okotela mpe bacamarade no. Tokenda, oyebi mange aza na raison na ye. Soki par exemple aboyi bacamarade, mpo nga sera to te, natemi boye nga moko naota caméra, naboya bacamarade na mpona mobali, parce qu'il faut toloba makambo ntango ntango ozopesa conseil, il faut vivre yango. Nga sera nde oyo nde naza boye, naboya bacamarade na nga ya bomwana. Franchement, nabima mabe, ndoki mpo na mobali mondele, kope na nga mondele. Tokenda vacance na kini 3 ans, aosala nazalaka na cope na nga, commerce na nga na fungola ya monene, na ostafe. Donc yo mwa patron, bacamarade na nga bayebaka te, baye koyeba basene, bakomi kofréquente wana. Mobali na nga mpe ayaka wana. Donc namoni soki natiki bacamarade na nga oyo ya kala, baa basi, n'est-ce pas, bayaka awa na staff na nga, tokutana kala bana ebele. Nga avanda na nga na poto, n'est-ce pas, nakendaka mpe Kine, nabanda ba 3 ans, parce que mobali na nga asala, tokendaka, akenda bamission de service na ye mondele. Natali na niveau ya mo débit na nga nde na patron na kisanso, nabanda na Gombe, fille de classe, ndako ya 3000, nafréquenta basupermarché na patron, mbongo ya bajete. Oyebi nde basala na Kini, na Afrique, baganya combien? Oyebi basalaire na bote, baganya mbongo ebele, mbongo ya folie. Nga sikoyo naza yango ya maboko boye, natali camarade na nga wana, amoto bacamarade na nga tokola na bango baza mpo ntango naopesa bino baconseil, conseil eza te ke na invente, na imagine, eza vie na nga te. Nazokopesa yango mpo na bima mabe, bien sûr, mais mabe nango na bima eservi mpe bato mosusu baleso. Naboya bacamarade ya kala na mondele. Mobali na nga, copain na nga, copain na nga ayaka na mosala na nga, place na fongola na kindo, na bande kosonue yango, nazaka na nga na eloko kosala te, nafungoli staff na nga. Efo kolamba mopasi etokaka sika boye, namoni kutu ondire fo filtre yango nde antata mpe fombisi ekalingamaka te. Parce que magie de eh, réponse na opesa oza tia mwasi libala. Il faut otala place ya intérêt no eza. Camarade boza na bango ngai na bande copain abala ye nga te tobandi kohabite na mondele touti ni poto ngai abala na nga te touti poto toke Afrique kin naovanda na Gombe copain na ngai azosala na ba organisation monene mokondi numero 1 yanga copain natali na niveau na nga oyo naobeta bino eza lokuta te parce que naopesa mage conseil conseil na nga toki osalisi natali niveau na ngo naza nango la sirène do na mwasi ya moto ya mbongo mondele mwasi ya mondele basi ya mondele bakeseni bayaya mpo mwasi ya mondele omona salaire ne na maboko otala combien aganyaka ozwi liboma donc jésus sikoyo nateno bacamarade na nga babasi toani ba age moko baoya qu'est-ce qui va se passer baoyebana na copain na nga mondele déjà. Qu'est-ce qui va se passer? Copain na nga mundele akozala na contact ya kitoko facilement ya makasi na bango. Pourquoi? Mpo nga nde na passe bango, nga nde na présente copain na nga bacamarade na nga kala tokola totanga natali nayebi te vie oyo naza copain mo makasi nga nde nazwa camarade na ngai naye kokute na kini ota mpe situation nafingi bana kini te abana no pa baparent na ye nano abali te ka place na tikaka ye wana azaka na bakope kaka kala nde tozalaka wana siko aya kotala nga camarade na ngai ayokaka na mama na poto dede ayomona nga naye obimele na kisonson face nayebi te soit nabongisi vi na nga soit nabebisi vi na nga madame je pona baponaka nga sado napona mobali na nga naboya bacamarade sikoyo naboya bango erevesanga nde ngai naboya bango nalakisa bango te nabombaka parce que omoni il fallait sikoyo baya mpa na nga place navanda na gombe masa na biso mwasi ya loya bango mwasi ya mondele basi ya mindele bakeseni nga sika tona a po toza na poto simple poto ezala simple na kisonson natambolaka boye mwasi ya mondele oleka te api mwasi mondele madame oyo oyokaka ba 1000 quelque euro na département na kisonso kaka boye papapa na mbongo nzambe jésus akoza na poto eza simple kala mingi te nakenda nga nakendaka afrike bato ozomoti na obi na okanga mposo okende afrike na mesana mpo na banda poto afrike bandi wana totonga tosala sonso mpe tolanda sanjoli nde kombo na ye Nayebi sur madame G. Makambo na bino ezoleka kuna nayebi na ngai te nayebisa bino mais nazoloba oyo nayoka na internet il faut pona entre mobali na bacamarade moko il faut pona parce que soki oza deja na bacamarade no bacamarade no baza na accès très facile na mobali no camarade na ngai so natie na contact bongo oyebi ako bandoki koluka ata mondele na mosala na bango akokende ta koluka mosala mondele place nyonso alingi pourquoi ngai nde na cede ye na bino aza camarade na ngai confiance copain na ngai mondele akoyambe n'importe où n'importe quand camarade na ngai baotala toi mode de vie moko te na moto ya mbongo ya pauvre il faut toloba vérité na vivango bakamara na nga babisika to na toya pa na yo na gombe kuna olakisa biso to stafe kamara na biso epoto kuna oye biso mondele ozalaka bino mwasi mondele kuna papa mondele e biso tobongi na ta na te motema ya moto sanduku non naye na papa nanga nde tosala 3 ans tozonga poto nakoki oriske bacamarade nanga batiki nga bango bake poto vie madame g yebela yebela yaya parce que oza na problème moko c'est à toi de faire le choix nga nazoba o nga na viva soki par exemple okotombe na video na nga okoki koyeba e naoki na mokolo mpasi parce que napusa ata mwa ndambo nzambe mpasi naye koteya mwa madame te parce que eza polémique ezoleka na internet na sikoyo nabengana bakamara na nga bongo te ekomi sikoyo naza oblige namema bango na nga okosa bongo na gombe kuna na appartement na nga wapi naza patronne mpa na nga bakama na baniata ça veut dire baye kokota na privé na biso na mondele na nga babadoya na badolia wana e mope nga na déplace boye na kata na chapa ya tikata mondele na nga na salon afini ata lisu alongoli ata mabele alakisi ye namona na mwasi ya mondele bajete nga namona mwasi nga alakisa mobali na nga mondele mabele boye eza bajete babeta ya un jour Nayebi na mona mwasi na alongola bilamba liboso ya kopesa nga mpotala voiture nde voiture bapartement nde bapartement atali sirene ndo amotu na nga boye nga na distance apo poto poto toza mokamata bapartement nga mpe navanda kin poto omoi te naloba naye nake kin mpo na omona naumeki deya na poto depuis la. Bandeko na bekana sikoyo bakamana na nde parce que nakomi na problème dilemme. Il faut sikoyo sikoyo nasala nde eleki na oyo tellement que pe eleki banebe nabosani nakosala bekana la bonde soki te fo ezali koza quelque chose nazalaka na mosala eza quelque chose bongo ezondie nazalaka na mosala baye kolukanga nayebisi bagérant na nga. Est ce que projecteur ou masterclass na wana eza bien? Salut, ça va, Donna? Oui, je vais bien. Projecteur au place yango eza bien awa. Alobi soki testament sera calme. Na Pourquoi projecteur wana eza kasi kuna te po tozwa mala sika konene? Je pense ozela tochange na position ya projecteur parce que ça va. Bandeko na nga, baprojecteur eza énerve. Botika rasa aloba émission, botika kofinga ye na sens, toyoka na makambo azoloba. Parce alobi esila nde bambote po amoni komatana na kosi rasa nakomaki kitoko. Alobi botika nde kofinga rasa, bota imagination nanga bandi. Parce que nanga bandi na kiti nazozela nayoka mafinga. Totindiki oyo twangi na besoin cuisine bakimwa nde besoin mpe ngambo. Bon, tocontinue. Tozovela. Salut, salut. Maman, mpona nalobi normal, botika kofinga, tolanda kasa koyeba mpasi mpona Biloko eza ya kolia une fois ya midi ya ngai naza motu te, naza ya ntina kolamba te. Babiloko ebele natie na bekolo soki ndenge tozoloba makambo ya madame G, nazoconseille histoire ezoleka na internet ya mpo na fille oyo abali kobala mbongo, ekomi polémique. Alaba ngai na biso, madame G, naza kopesa conseil direct. Un jour ngai nazalaka na mbala, nazala na mbala ya mondele, nazalaka mposa mindele, comprendre ata malgré simplicité na nga oyo eza nango réseau sociaux, eza nango poto na poto, tozala simple. Oyebi nga nazali na kini, naboya bacamarade nanga, baami d'enfance oyo totanga na bango, totafa na bango, toyebani, baseka, bakopa, bakala mike, tozalaka na baje ndenge ezalaka kaka te. Nazalaka na poto, navandaka na Espagne, nakendaka kini, nakobeta kini ata 3 ans, copain nanga asalaka te kuna, tu comprends? Mais bacamarade na ngai, nakomaki sur place, naza nafungoli business na nga, patron baye koyeba, balandi nga na mosala, bakomi oya wana. Copain na nga mondele mpe ayaka wana, donc automatiquement nakoki osala choix te parce que bakokutana elenge wana te. Bacamarade na nga balobi ke non, babi il faut toya mpona ata moko. Bacamarade bostaka na ndoki epa bao bando epa biso. Sikoyo lelo obali, obali te, mais okohabitaka biso mpe kokohabite na mobali, tobengaka tobengaka lokwa libala, mais eza kokohabite na mobali, nakohabite na mobali. Copain nanga mondele na poto mpe mondele yango awapi, mondele na boya mokonzi, mokonzi, mokonzi. So mosala eza mokonzi, baza mikonzi seka mindele oyo anga aza numero 1. Nakosaka te makambo nabeta, nazalaka mwasi ya mondele ya jete ndenge naza kaka mpona simple poto, tozala na biso simple. Mwana poto lelo, bana poto tokoma bato ya simple mpona mpe bavideo ezaka koloba mpona bilobela, mais sinon te. Franchement, na ndenge mpenza, na ndenge mpenza bajete na mwasi ya mondele ya bajete. Naza mwasi ya mundele, en plus mundele ya mokonzi ya organisation, ye numéro 1. Eloko osala nini? Bacamarade, nazo conseille madame G oyo basombeli voiture ya rouge oyo oza na ekiri, soki kandi, soki nini, bino wana lelo ipare, soki bokabali, parce que natia ipare makambo ya YouTube, nakokana ngo olobela. En tout cas olobi boye, olobi tout est pas tellement sûr. Eza boye, ekendaki, ngai nayebi nanga vraiment te. Nazopesa oyo nayoki na baintuition, eza kaka conseil. Obali, okomi mwasi ya libala, bacamarade ya kala boyebi te mobali ne est-ce andimi avanda na bacamarade wana to andimi te. Ata kutu bongo te, nga moko na décidaka. Copain na nga alobaka eloko te. Namoni ke copain na nga mondele no ayeba camarade na nga te. Jamais na posa bato nyonso pa copain na nga napesa te bango. Oyo copain na nga kaka na mosala, azwika, tomati na voiture, esi tozongi na biso ndako na Gombe, point barre. Mais sikoyo naza na bacamarade moko oyo nakoki koempêche bango te bamona copain, tomona beau-frère na biso e camarade na biso ya kala, mwana poto e likolo nango somasa mondele. Donc talaka niveau, ah, natali likolo, natali se, nalobi, balobi: "Aide-toi, le ciel t'aidera." Ozomona ke naopesa bacamarade na bilo na sani, mutu mosusu te, mondele. Mondele aza bajete mpe mindele ya mbongo bongo. Baomona nano nde na patronne na age oyo tozalaki na bana mike, naza na patron na mokonzi ta mosala nanga monene, mbongo ezokota combien, baotala so likolo na okope na opesi. Donc somo na milobeli, na mitali na miroir, na bisirene lona vie eza ya nani? Na répondre na bi vie eza ya nga. Nani faut azwa décision ya venir? Nalobi nga. Alors bacamarade no baefface, bwakisa, tika no mbano nde boci poto nde bokozonga. Bandeko, bacamarade nanga ebo wana badefili, babima wana te, opengana bao ndeni na sina oyoka kanda. Pourquoi baovize na mondele? Kozala mwasi ya mondele, boyeba te mpo nalobela yango te, eya na batentation. Ngai Israel, bayelanga na moi, bayelanga na butu, oyoka bandoki bakotelanga na obengela bino yango mpo bomonake mindele bakeseni. Mpoza mondele milia mindele mindele kasi mokope mondele eza bajete. Bomonanga kaka naye na kamera boye, nayebisi noko na Kinshasa nazala na arrêt. Arrêt nanga komi nango Sirène Dona. Na créa arrêt na Kin, bosatanga na Sirène Dona parce que mosala nanga ezalaka monene. Donc ebandi ozwa bato, ekomi ti bacommune ebele baoyaka wana. Talaki niveau nanga kindoki ya sirène, basirène nanga basalisanga mpo bacommerce etambolaka, makambo ebele nasalanga ndoki wana na polo te. Bacamarade nanga sikoyo wana babenga bango nde nazalaki obligé. Ntango baye koluka nga sikoyo, ekomi fo toki Gombe mpa nanga mpo bafoto ezala. Naza komona na foto ndako na ndolo na Gombe, eza na bareseau sociaux bisika tozala. Non, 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 ezanga na bato bato naza biso na kokosa te. Bamasano bakomi e masano na biso, toki Gombe, toki Gombe lebo. Ntango baya Gombe, eza tia bakoti na intimité na nga, bakoti mpa na nga, tokolia na bango na mondele, baosola na mondele, baoyeba vie ya mondele, mondele oyeba vie na odo. Eza bato nga na livre bango ya mondele. Donc bango siko nde baosala bango eloko bango balingi, parce que ekoma odépend na bango. Amwasi ata, est ce que mondele alibanga? So nalakisi ye mondele ya mobali, aza mondele, aza noir, amwasi te. Natali fo ozala maye, omoni nga tikaki na na bonga eza parce que na na bongo. Natala madame G tire intérêt place, omoni eza sikoyo soki ya bobengaka mwana mabe sere, bowela nano te mpo nga nayebi fille alongola mabele boye mpo mindele amona atikanga azwa nde ye. Ngabi est ce que bino boyebi te, vous avez fait avec la sirène? Mindele nanga babundisa bango, nga azwa mindele ya papa, mindele bakeseni bagrade, mindele bakeseni ba l'argent. Oyo nga soki amosika nde nasala mondele, yeba ye mondele aso mosala, ye aza numéro 1. Mindele bachef ya mindele misusu nde bazala bacopain nanga, mbongo eleki na kinsonson. Nayeba te pekuti eza Kin, ovivre na Kin, ovivre na monde. So omoni neti madame G na minute oyo aovivre na Kin, aovivre vie mosusu. Alakisi biso voiture lobi soki avandi. Bayoutubes boloba soki obetisa mitema te, bayoutubes bopaso esa esui bino te na motema, bobi na biso bato oza ya poto vi otala hotel bayoye na mpona fête anniversaire. Tolobaka te, nga mpe motema ebesamaki na bi voiture très jolie. Fille azovivre vie ya bien, mais nga naza ja fille ya bien na bonga, naza baimmeuble na nga, parce que omoni ke motema ebetami na ndenge nini? Parce qu'il faut tozala nga na oloba vérité. La voiture, c'est très joli. Na nga bopesika tozala na voiture na poto. La voiture, c'est trop belle. Mobali apesa cadeau neti ya boye mpona cadeau, acte wana asali, parce que voiture mpe moto akosomba ne na poto, voiture c'est rien. Mais acte wana mobali apesi cadeau na kinsonson te. Okoko na vie ya Kin, na vie ya poto te. Pourquoi tu sais dans la voiture ya kitoko, eza na voiture na nga, mais eza ya poto, ici en Europe la voiture c'est rien. Mais na Afrique ba ba fille ya poto toza sincère, ba youtubeuses boko répondre nga, est-ce que ba bobetisa même mitema te? Parce que eza niveau ya décalage ya vie. Na Kin eza grandieuse. Mobali eza lokola vie oyo madame J azo vivre na Kin nde nga to nazala na Kin na vivre bongo. Na vivaka bongo luxe ya folie. Madame J azopesa conseil pesé. Soit mobali no, soit ba camarade bapesaka. Parce que oyebi mpe ba camarade no to. Nga nalobi te ke ba camarade baza mabe. Nayebi bino te. Nayebi makambo bino to ba expérience oza sila to na suiva. Esalaki nini? Ba camarade na ba ekolukaka ba bifo tokende siko pa na na Gombe. Boyebi na sala na ba ba gérant ya nga na bi soki ba camarade na ba boloba na za te. Ekweyela nga pêche. Ba gérant na nga pe bamoni nga motema mabe. Babi c'est pas possible. Madame ayebisa biso ba camarade na bomwana mpona mondele mpo ba gérant bayoka motema mabe bakoka te. Bayebisi ba camarade na babi eh bayaya omoni patron na biso chef na biso aboyi bino. Ah, bakamama nga babi aboyi biso babi aza kuna na kati boloba biso te o balongola biso mosala bofunda biso te ba motema mabe aboyi biso mpo aza mwasi ya mondele ya mbongo bo azobangela mondele na ye aboyi na ye bakamarade aboyi bino bakamarade na ngai wana motema esala bango mpasi babi moto mosusu mais sirene dona te moto mosusu sirene dona te abengana biso mpona mondele mobali na ye mais natalaki te mondele te nataki makambo te nabaki eza vie na ngai mpo yo moto oba na motema mabe oza mabele isiki kaka nakoyebi te kaka mpe na ngai mondele aza mobulu mais séduction eza na bagrade fille moko boye nzambe likolo otala nga akokaka te Alongola mabele alakisa kaka mundele na ngai ekomi lokola bitumba bakomi te kokanga ye abi mundele amonaka mabele na ngai na miso sirene oyo ngai bomento nakufa babundisa nga bayaka na moi bayaka na butu yango na bino nga bokobundisa nga ata na butu nabetaka bandoki nga so oye koya kuna te mpona kopeto na kwei so nalati so naza sire naza puissante Nalobi nga nazala pamba te, nakenda te te moi poignée. Mpo nayebaki ya mbongo binde baa na mbongo moko kokamwa. Nga binde naza boye nakoti mondo, il faut nazala bien protégé. Il faut nazala bien mine nakende na deuxième monde. Yo yo okolekela wapi? Baya komeka nga na butu, baya komeka nga na moi, bakokaka nga te bandoki wana. Nga nga moko na mokonzi ya bandoki. Nga moko nakoma sirène. Madame je nazopesa conseil yo. Pona soki mobali na biposa te, pona mpo soki otikali na bacamarade na yo. Boboya na bakamara te, mais bozala na kofutaka te bandako te. Ngai moto lokola nga sika kamara na mota ya ndoni ata na Gombe wana. Oyo osani. Okota na ndako na nga. Ngai nakende na toilette nake esuba. Natiki ye na mobali na ngai. Telefone ye bo. Surtout soki mobali no aza te na numero ya ba camarade no. Eza très dangereux. Parce que makambo basola bango mibale na ba rendez-vous baopesana yo na nga tokoki. Madame je na conseille nalobi na yo eloko te mais nabeteli yo histoire ya vie na nga ba camarade bamonaka mabe basala nini tellement ke balingaki kobebisa misala ya bagera na nga te oyo fufu osomo tellement ke balingaki kobebisa mosala ya bagera na nga te bake kofunda nga mpa bafamille na nga bayebi mama ya biso bayebi baya na nga bayebi baleki na nga bake kofunda nga shok wana bakokaki yango te nga na brada ya mwana poto tomonana te na bino depuis kala Ata so tomonanaka mundele bovandi kaka yo okuta ata na mundele te ata bonjour te ata kutu so mobala mundele te mobali kaka ata ya mbongo omonele wa nga sika de la boyi yo nayeli bino bakamati mundele wa na bitumba batindelo na sirene nzoto na nga nateka molimo mpona nazala oyo naza na kisonson oyebanga te bomona nga na video o oh, patron la patron nakosa la patron nakosa bino bato bofinga nga bazozo elo mabe yo bino bazozo bomoni ndenge ezalaka ezaka mpona bavideo toza poto toza na baappartement bikoma banini bainere eya tokoma sere oyo atemi boye na patron na bashete nabenga na camarade na nga te mwana basene bacamarade na bake kofunda nga bafamille bake koluka bapetit frère na nga baleli na motema bazokisami bapikamana na biso mpona bomengo sireno na bwaki biso aboyi biso liboso ya bagérant ahumilie biso aviamema biso na ndako na gombe te abateli mobali na ye ya mondele Abateli mbongo, eske ngai nakobotoli mobali? Yokaki camarade na ngai oyebisa petit frère na ngai na ba petite sœur na ngai na ba grande sœur, abi eske ngai nakobotela sika mobali, tokóma lokwa famille, naza te na idiana te. Babi oyo otrata mobali yango, mondele, tabi namonani ota mondele yango te, bakamana babino tomona mondele yango.